Mbote na balandi nyonso ya émission tokomi wapi de partout bolanda biso. Mbote na bandeko ba congolais o bazali na Belgique, ba bazali na France, Suisse, Londres, na Canada, na pesi nyonso ba mbote bato bazobenga biso depuis Chine, Dubaï, pourquoi pas. Donc bozali ebele penza Turquie, bozobenga biso bozo sepela na émission et surtout na ba révélation oyo Docteur Kabé, temple du roi Salomon, Zosala parce que les gens ont belé ou bakoma déjà désespéré pour na bango donc maladie oyo mundela c'est à lobby donc ce mundela lobby etikali bongo alléluia amen tende konanga tika na biso ko mundele azali na niveau na yepe wa sukaka mais grâce ya Nzambe ya tindeli biso Docteur Kabé, temple du roi Salomon oyo à travers ba plante naturelle azobiki sa biso. Nango lelo donc vous comprendre déjà que Nazalina est sur place. Docteur Kabé, le temple du roi Salomon. Tobeta masolo, to développer moi mkende zalarame. TV za radio te, to senga rende ba témoignage, zelo ba na place na biso. To bandi non on a quelques témoignages, bon to zonga parce que to beta masolo na docteur. Kombo nanga bilonda Madeleine. Maman Madeleine, awa toza wapi? Awa toza na centre ya maître Papa Kabé, Docteur Kabé. Maman Madeleine, kop nini oye kosala awa et pas Docteur Kabé? Ngai ndeko nanga aza munganga. Na ndenge tokoli na munganga na famille, toza komona ba biloko ya banzeta bato mwindu lokola kaka biloko ya bondo, biloko ya salité, ainsi de suite. Mais il s'est fait que na 2018 na eko bela na beli ba douleur ba ventre et na yo moi makasi na expliquer ndeko na ngalo bino ko eketo salisa examen ya échographie ya utérus leo na keina sali examen bimiki na sana cancer ya utérus. Siko mama tango ebimi bongo ko na cancer ya utérus o tambola to zo traitement to sala ndenge leo na yebisi ndeko na ngalo kola to yebiki cancer na mondele zaka na kisite na monike soki na kaina hôpital ko zala keto opérer mais soki ba opérer mutu akufa kaka de ndeko na ngana États-Unis aye ko tindela nga adresse ke ala mona ka mutu moko na kaka na Kinshasa wa mutu moko ya ba praticien atreta ka bato basala témoignage le batindi adresse na bilo bele na bilo papa tumino to lingaka tisiko na kendo bien na kendo na zangi na shwati de na yeko landa adresse wana ba yebisika croisement kabamba kabamba bokas en face ya pompe essence de na ye pe na kuti ba salle plein tongo eza solo bien santé de na ye na sali fiche ba sali nga ba examen ya evangélie na côté pas docteur il m'a encouragé et okobika a okobika na bandi ko so ba traitement ya komela na za pe ko banga ngalo bi babilo ko ya babilo e ko pesa kama insuffisance rénale tout ça docteur alobi rien ba produit na biso eza testé ko pesa le ko et lera yeko tinda na sala examen de contrôle na kende kaka na esika na sala wana lera na futi examen na tuni docteur moto na la examen ya liboso na tuni bango moto ya sali balobi te ya ko ya lelo te ngalobi na akaka moto ya mona ki makambo ngo ye moko asala contrôle na futi mbongo lera na yeko ya le lendemain ba yebisaki ye pe malade na yo ta osala examen ayaki alobi kaka yo sala lera na ye na fandi bakotinga na salle atindi pe ba docteur mususu basali babimba yo mama ko bima tezela na nazela ye moko aye lisusu aye pe atali ndenge nyonso atali ayebisinga ke amoni sini moko ya cancer te amoni en tout cas inconvénient moko te na vie nde nalobi en tout cas il faut na expliquer mingi na ba mama soki okei na hôpital bayebisi oyo eza cancer olie okende ko se faire opérer ou bien okontinue basala bakotisa bagisi wana bapesaka baperfusion elongolaka bato basuki esilisaka makele fin de fe moto akufaka kaka soki ozwi osali examen bayebisi oyo eza na cancer yaka nano okotana na docteur Kabé na croisement ya kabamba na bokasa ndenge bayebisa ngai pe wana nde ana conseiller bamama mpe koyebisa bango bosalisaka ba examen gynécologique
une fois bala moko na mbula mpona koyeba parce que eza na bamaladi eyaka na un certain âge. nayaki awa parce que ezalaki na maladi babokisaka na gorge to naye docteur obi eza cancer ya gorge. maladi yango ebanda osala ndenge nini kotungiso ndenge nini? ebandaki kokanga ngai ekangi ngai gorge toyoka étouffement donc ozoka bien. ya solo esalaki deya bambula boni? nasali na 3 ans. 3 ans otambola oke oyeka mbama awa? wi natambola nakende na bakito ebanda kosimba. ya solo mama siko ntango oye awa epa docteur Kabe bapesi yo nini? apesi ngai eloko te apengaka kisi. ntango omeli kisi? ntango nameli kisi ebe étouffement esili esali mikolo boni mpo étouffement esila ntango omelaki kisi? donc ntango nabandi kaka kisi kaka ntango nabandi wana première semaine kaka wana biloka wana nde namoni étouffement. est ce que bapesi yo mbongo te oloba makambo ozoloba? babenga mbongo. ya solo mama ya solo makambo olobi esalemeli yo mpenza? esalameli. e ozalaki na étouffement mpe oye awa omeli kisi ekei na une semaine kaka? na une semaine. nini ememi yo awa epa docteur Kabe? nazalaki empoisonné na UTS ezalaki au moins 5 ans na kolanda kisi kuna bandoko deja kozwa batraitement kuna osalaka bakalma 5 ans déjà. naye na Kinshasa awa nazolukaluka mpe na bandeko kota mpe na baplace mosusu me bazosila tunaka bato ndebezosinga nayana koluka papa docteur Kabe nayaki na bandeko deja batraitement ça fait 5 jours nazomela bakisi nayaki deja kanai changement sava na nzoto bazomata lisusu mpe bavertige point esili. seke liboso bando oyoka ndenge nini? poison oyo bando osala ndenge nini liboso? bon tension bando okomata epuis estomac estomac kosanza vertige naefeka attention wana kotambola te bulembu nzoto makasi te sikoyo ntango sikoyo omeli kisi biloko wana nyonso ekei? bon depuis mpona bandeli kisi deja namoni deja kosanza nano esili bavertige esili kamwa faiblesse ya moke na nzoto mais ça va déjà par rapport ndenge nazalaki. makambo oloba eza solo 5 ans osali otamboli omeli mais olobi kaka na mikolo mike omeli nanga moko nazoyebisa ye ndenge na bando otambola koluka kisi nazozwa batraitement mais nazomela bakisi ya mindela batension soki 3 mois chaque soir mais olamuka boye tension esi emati. suppose tension eza stable? tension comme stable. azalaki na tension na diabete mpe na nerf sciatique. sikoyo tension na diabete na nerf sciatique ebanda osala ndenge nini mama? nasalaka bainsomnie nalalaka komi te sokali ekomaki nga ntina 132. sikoyo ntango yo oye awa epa docteur Kabe nini esalemeli yo? ntango nazwi traitement namoni sucre ekomi na 108. tension na yo ntango otalisi yango sikoyo ekomi ndenge nini? awa sikoyo nakomi na 11 oyo ememi ngai malade papa nabeli makasi panda janvier ti sikawa. obanda obela nini? nayebi te biloko nini nabanda kobela na nzoto papa nakota hôpital batension banini diabete maladi nyonso kaka na nzoto na ngai. ya solo mama sikoyo ebanda osala ndenge nini? soki eleki okokoleka kundi ngai nake kota hôpital nakoti hôpital esana mibale misato na bimi. oyokaka ndenge nini na nzoto ntango esalaka yo? na nzoto papa misuni na ngai nyonso neti bazopasula yango kopasula neti bipo eza na kati ezoko kobeta mpenza nazolala te kobanda janvier ti sikawa pongi boyo kolala na miso ya solo sikoyo ntango yo oye awa epa docteur Kabe nini esalemeli yo? namoni sikoyo sava nakomi kolala kasi lere nazalaki liboso ata pongi boyo kolala na miso ya solo mama eza na mambo esalemeli yo? esalemeli ngai papa esalemeli ngai nalobi neno te na ya solo sikoyo message nini okopesa na bato par rapport ya expérience oyo omoni epa docteur Kabe awa? ngai namonaki na télévision nde nayi koya awa mpe ya solo mpenza nazwi lobiko oyo nyonso aza kobela malade oyo eyebani te aya akozwa lobiko epai toye awa epa docteur Kabe
Parce que docteur Kabé, il faut se dire que un médecin ou à ça pour ça là n'enga beaucoup. Les gens qui citent banzeta beaucoup comme matita beaucoup ne azo traité na. Parce que biso généralement biso tout ça na poto on est là kamata kotisa mutu na biso que non kaka ya bango ndeza malamu ya beaucoup pour la biso ça ya mabe. Oh beaucoup pour la biso ça beaucoup côté ça banzeto nzamba sala. Même lelo na poto ba minganga mindele ba comme que non pour éviter les poisons et qui sont à la pharmacie. Comme on peut ça la banzete, ba matiti, ba o biloko to na nature. Alors le gars pas ça la nature, to bino to la nana no makamu docteur Kaba zaki koloba na télévision ngamu na eko mona na toucher ngo penza. Na mona ke no makamu za koloba za ndenge wana na oyo ya lobaka na o ngana moni eza ndenge moko ya solo eza sikoyo eloko nini memaki yo awa précisément na yaki parce que to yeka ko contempler kaka tourisme non moni ngakuna na baminganga balobi tension ezalaka kaka likolo alors na moni ke no bakisi yango bakuya kuna tozomela batension eza kosila te yango nde nayeke pa docteur Kabina bino namekana no kotala na tension oyo ya na ndenge bakisi ya biso ya bokoko namoni ke tension ekiti tension ici ya solo wana papa ouais tension est-ce que bapesi yo mbongo te mpo oloba makambo oloba parce que bato nyonso bazolanda mokili mobimba nga na ye tokopere te nga na yebi te yebinga te toye koyebana kaka eza lokola hôpital bato nyonso tu ndenge tosalaka kuna bahôpital ya minene donc toye koyebana par le fait que tozokutana contact wana ye docteur nga maladi na ye kozwa traitement epa na ye donc à part ça nayebi ye te nayebi ye sikoyo nde donc akopesanga mongo te akokorompenga te tension selon bamédecin na biso babi ke etushaka moke barein alors babi degré niveau ya barein ekiti moke c'est-à-dire eza mpenza insuffisance te mais ekiti ezokotendre vers l'insuffisance alors nalobi no bayebisi ngai que no docteur Kabé atraitaka yango tolandeli yango pete parce que bango kuna baza na idéologie na bango oyo epa na nga mpe naza kondima yango te je marche pas avec na ekuta docteur Kabé ye na nga toza idéologie moko parce que naloba maladi moko te nkolo oyo asala mokili eza na maladi moko te eza incurable parce que mpo na bango esukaka bango bakomi na bapoint mosusu esukaka mais pas docteur Kabé vraiment azosoigne même barein. Bon, na kati ya centre nga nayaki lokola bapatient nyonso tu nde bayaka nayaki na mwana ngai abelaki autisme bango nyonso tu bamaladi oyo kutu nayaki nakuta na place oyo bayebi mwana oyo abelaki autisme papa na akenda asundolanga na mwana donc moyen nasala autrement ezalaki te kokoma mpe na ye na centre papa bayambaki nga malamu na muke oyo kutu nazalaki nango napesaki ye aboyaki kosoigne mwana ngai te nazolandela baséance na nga bakisi barendez-vous nyonso naolandela me nzambe asungi mwana nga lelo akoma otambola malobo ebanda obima te ekoma obima kingo ebanda ekobouge pambapamba ekomi fixe na makolo ezala ya mike makasi ezongi ekomi minene donc na banda omema ye nazomema elokwa bebe azoloba te eloko moko te mpona kokende kosoba ifo namema ye nalongoleka lesonga moko nasubisi ye donc makambo nyonso tunga nde moto na banda osalela ye traitement sur combien de temps traitement ewumeli mpenza te ya ye mpenza ewumeli te esali pa meme ata 5 mois ou bien 6 mois esali kaka toloba 3 mois ya pamba naza na hôpital ya docteur Kabé nazalaki na pasa malade basala yango opération ya cancer mais natambo na bhôpital mosusu mpe ya batradi mais nazwaki solution te ere na ye awawa nasali kaka 4 jours namoni bamakila nde bandaki kobima nga ekati nalandaki kaka na télévision nayoki bato baninga mpe oyo bazalaki kotémoigne na ye namoni mpe eza ya solo nazwi kimia ça fait 4 jours namoni makila na ekati eza esu te est-ce que eza ya solo komaki mama oza te papa est-ce que eza ya solo 4 jours
eza ya solo nayaka awa lendi bayebisinga kisi eza te zonga mardi naye mardi bapesinga kisi nde naye kozonga samedi, ça fait 4 jours. Bon mama tomoni yo awa oye na hôpital ya docteur Kabe nini memi yo awa? Nga nayaki na hôpital po nabimaki makiliso nga wana nayi kobikisa mangu kali nabiki ninga bana na yawa nazoyoka ntoto na ngai ezongi nakomi bien. Okomi bien? Mama loba bien po mokili mobimba ezolanda yo makambo ozoloba ekoki kobikisa baninga ekoki mpe komewa bamisusu na lipunga loba nanu makambo ozoloba eza ya solo to eza loba? Eza ya solo soki ye teme nakufi mpona mpasi wana sikoyo nakomi nanga bien nayebi nabiki nazobisa bango kaka moto aza na mpasi wana aya soki aye ya kobi mponga nabiki. Bon soki bomonanga na ndako oyo eza pamba te. Cela veut dire quoi? Papa n'a souffert pendant 5 ans. Maladie, ezalaki mino bakeba longola mino babila mino to kena ba instance belé boti. Moi était aussi la rate. To continuer boti na hôpital même jusqu'à tozaki na Équateur dans territoire national précisément na Bomongo. Ba ça là qui biso transfert pour tout le monde to comme na hôpital général ou son Kinshasa a. Bata la na radiographie, bata iloko neza kati peut-être ba supposer ki ba nerf. Peut-être ceux qui nini to éviter de bano supposé ta to komi pa to koto na bascanage na juste chevalier to komi na Saint-Joseph to sali pe na nini na ba chinois kuna na ndil mais raison ba opesa bis donc ça elo côté qui si ba pesa ceux qui maîtriser mon cœur après rechite ceux qui sali mon cœur rechite pendant 3 mois de ça déjà na Kinshasa mais lelo o le 26 otozana ngo ya mois ya août yango ba ko yebisa que non to koma na croisement kabambali na Bokassa en face na station de ba docteur Moazana traitaka d'une façon traditionnelle. Papa yebisa biso nanu papa abandai koyoka ndenge nini po boko mati awa? Bon ezaki na tamo boye o mando kanga makanga munoko ndo kanga ndo munoko bana yete. Ceux qui biloko li avali à liboso il faut à souffrir aller la botima mise bima même tout ça qui ba examen na radio ba misa qui maki sinusite frontal sikoyo loba lokola botamboli bouti kuna na mboka boyeti awa na kini botamboli pendenge bolobi yebisa biso nanu eloko nini komeli bino awa na place oyo oza awa pona moni papa avandi pembeni na yo yo pe na moni elongi na yo yebisa biso nanu nini lekani awa? Bon litato komi awa papa zakita okanga munoko kaka evanda nyete ma muke kaka lokanga mais le temps ba pesi kisi kaka muke ba sali ba kisi première séance deuxième séance après cela ba sengi to pesa biscuit alia. Tandis que biscuit wana abandai kolia kana ba biscuit te ba biloko makasi wana anolia kana même pas. Mais tant que biscuit atina muno meta na observer na ta nenga kanga mais anamona kanga mite. Alende quand même biscuit sili kimia quand même to tala kana no nenga za. Ndeko oyebi ke mokili mobimba bazolanda yo kin monde pe bazolanda yo. Siko nenga lie biscuit wana. Yebisa biso eza ba aventure to eza mambo solo. Bon, eza aventure. Ngana moni ali akayango te mais ali yango nazo mona l'état ali ba si pas boso rolia na posa mais aussi ça ta mundini moko te mais ora le yango sili cela veut dire c'est ya pas quantité. Oui papa to moni yo awa et pas docteur Kabe ovandi na moni oza na kimia yebisa biso nini memaki yo awa poto uti koyoka makambo oyo ndeko alobi awa yebisa biso nanu eza ndenge nini? Merci tata. Na beli il y a longtemps pendant 5 ans. Ali akate na zako souffrir parce que yo sinusite mino en désordre na ali akasu malamu te yango wana bamaminga yawa maminga ayeko mona mwa pema muke tubandile ko bandalelo ko zoma pema muke na lena ma biscuit ça comme au côté. Yebisa biso siko ndengo zalaki na ndengo zoyoka siko papa yebisa biso eza ndenge nini différence ezali obiki to ozana nukaka ndengo zalaki? Différence ezali oza kwa liboso na zalako zala serré siko moi élasticité côté
siko po eloko wana po yoka bongo papa yebisa biso esali mbambula boni ba mikolo boni oyo eza awe pa docteur Kabe. Kaka na koti lelo lelo asalisi ngai asimbi ngai moi changement ekoti. Papa est-ce que eza ba aventure te papa? Est-ce que oyebi ke mokili bazotala yo ndenge ozoloba mutu mususu akoza na maladi oyo oza nango ekoza la pelo okuta ozokosa yebisa biso est-ce que eza ya solo lelo kaka basimbi yo olie biscuit to pe eza masolo eza ba histoire bazobetela biso a bon mokili ezali ndenge wana ezali histoire tokoloba yango nsima ya mikolo kasi na sikoyo na ino ndenge na moni yoka volibite ndenge nazala koloba liboso nazalaki boye te siko nakomi koloba elingi koloba eloko nini il y a quelque chose qui a changé. Moi je suis malade alors hépatite B eliaki nga vraiment nzoto esalaki nga vraiment mabe jusqu'au niveau que nakomi kobanga ye ke emema ngai na liwa. Alors, bayaki ko lakisanga docteur Kabe. Quand je suis venu et puis docteur Kabe pesinga bakisi natuna ki pour moi naza muto atembe natuni vraiment est-ce que docteur so na meli bakisi na yo na kozwa lobiko et puis assura kingai. Donc au moment où nous parlons en tout cas nous autres ça très bien na melaki bakisi en tout cas je vous confirme que Nabiki. C'est un miracle venant de lui parce que Bakisi n'a été mon amélie et puis Nayo Yoka vraiment très bien. Nazongi vraiment très bien. Hépatite B et Sili et puis Nazana un problème moko la foi et la foi wana kaka na hépatite B ensemble mais tant Nazongi na hôpital na ken hôpital basalinga ba test bilo nyonso ba ebisinga en tout cas santé za très bien. Merci na yondeko Manix Kembolo, merci na Trésor Zolozolo wazali bon na sima caméra ti bozo mona ba image ya kitoko ya propre boye donc bo sentir que to zande na Trésor Zolozolo. Alors sans plus tarder na pesa déjà mbote na autant Depuis du roi Salomon Zamba Sanungolo Zamba nangu ya flambeau Boni. Oh, mais os là qui toquent vraiment, quand sourire, regardez. Sans temple les qui toquent. Et c'est un sourire, ça porte mon ibandé, qu'on peut ça bango sourire, donc il pas non peut sourire, fait ça là. Temple, bah témoignage on a lundi le même ngapé na kamwe. Bah témoignage. To ba implice, bah to ba poison. Et ça na bande ko belé bazo vivre na ba poison na nzoto. Ba calmant, tala papa autour là da témoignage, a dit est. Yeb sabiso na ba poison pour comme big ça. Moi na moi si wana awuti est ayaki pe kobeka lokola meka ka lokola landaka bino alobi ke na landaka mais nalobi ke lokuta nazokende ko okotisa ye nanu mai na kisasa akutanaki na ngai abengi na téléphone abengi ayaki déjà na minito aza sous traitement mais à se retrouver ezalaki mikolo mike presque 6 jours yango wana poison abo pia poison eza bande quoi alors c'est depuis du roi Salomon Zamba Sanungolo na lobi boyi ko yanda yebembete yelenganda moto zo tambola azalaka empoisonné maman et sali mikolo ebele oyoki ndenge alobi esali des années esali mikolo malgré abanda komela bakalma kaka kosanza ba fatigue générale maman yabiso ki mwana mwasi soko otaliembe kaka ya kokawokolo moto azaka diabétique mais Zamba salele grâce alobi bokanga yanga inano ndeko na ngai cha mosaïque yango nde ba cha mosaïque donc c'est pas le témoigner pas biki samili na mboka mais bobombelongi na ye c'est ça alobi ke na koloba botele place wana na sawili nde alobi aza mwana anani akoli mingi na nani na Bukavu alobi ke temple descendre na terrain na est na ko descendre na terrain et surtout pour na poison maman biso tozaka déjà vraiment temple du roi Salomon Zamba omoni mokili oyo ngai nazobanga Nzambe parce que mokili kotika ya Nzambe seko na seko neti makambo ya boyi
que toza na force est-ce que nakende kovanda nango na ndako nakobimisa bibundeli na ngai ndeko na ngai ya mwasi bongo nakobimisa bibundeli tokopesa yo bibundeli na ngai nzambe azwa likomo lokola bato na ye bazose retrouve mwana mwasi alobi na kodenonse oyo aza empoisonné aya na grand maison tango ozoyoka bongo tomasa tango ozolanda message kondima te loba eza lokuta tokutana ti evele tombera jamais meka nde nayebisa bino oyebi ke nayebisi bino ke lelo nakozwa marton te mpo bana mibali nasali bango boye bana basi boye na mandungu mama nasali bango boye yango nde bopemisa bandeko na bino ya bana basi yango nde na vandisi nano marton na doze nano parce que bokoki koboma motu yo eza nzoto mwana mobali temple du roi Salomon Zamba Salungolu et puis maman wana azape azaki na cancer du col utérin. Voilà. En tant que corps médical, alobi que na sala na hôpital moko songolo pakar moyen ya munene c'est alobi que papa na ko dénoncer message pour que na protéger et puis bande kunanga. Oya azana posa ya azana promettre la cancer du col utérin. Akende na grand maison au lieu to bomba secret que et c'est tel temple que ou bien big sakate il faudrait na to dénoncer tango lobaka wana ebele bayoka lokola ke ezaba imu. Voilà. C'est pour cela ngai moko na ye en tant que corps médical ndeko na yaza na États-Unis nde muto alanda ke grand maison atindi mama wana asalaka na hôpital moko sokolo ya maka ya munene o ya munene ayebani penza to boy na ye ko exposer alobi na ko dénoncer message ce qui botiki ngai bongo vraiment na kolala te c'est ça yango nde a dénoncer message to kange longue na témoignage ndeko mususu mama wana pe cancer du gorge mama zamba selele mwana wa ya mwasi gorge pesa cancer cancer mama cancer eza ebele cancer du gorge tumeur cérébrale ou ya moto cancer du col utérin cancer des os cancer du sang nalobi malade cancer eza ebele tout type de tumeur sukisa alobaka mais sukisanga tango kolanda message kondima te loba eza lukuta mais les affrontements c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolu et puis maman ngana pe mama wana pe lisusu alobi ke biso to de laki famille na biso foyer na biso ezalaka ya bandoki na bisi mama etikana na makambo wana il faut kanga pe lisusu elongi nazo seka na le bien au moni tango kindoka ezali tango yoza na maladi na nzoto soki esili eloko nyonso to esili nango alobi papa na ko dénoncer message pona diabète mais ça va servir grâce eloko nini esilaka te bandeko papa nalobi badiabétique tout type des hépatites nalobi ntango ozoyoka koza na hépatite A hépatite B hépatite C sukisanga kangisona tambola nakadeneya nalobi kanga tambola nakle bato ba tension pe bazali tension eza ba biloko bazobanga mungu wana bapilipili wana nalobi boye oza hypertendi sukisanga Thomas oyokaka bayebi soki Jésus asekwe pona yeba keza ya solo il faut na chamisa na kata cicatrice ya Jésus mais Thomas oza wapi alors kama kasi ka bongo papa na koganga mokila kotikala ya Nzambe seko na seko eloko na banga ka awe za Nzambe soki za mokile balade mam eloko na koyebisa pe lisusu bozwela ngai bana mibali oyo monike te ezo simba te memele bango nalobi mam zwa yebo telema tokende zwa bana mibali wana ata 20 30 50 telema tokende otika bango na kabo tokende na temple du roi Salomon
Zoa bango telema tokende. Vraiment bande ko yangai nazana mposi ya mutu moko. Parce que ceux qui mutu moko azageri a mobiliser monde. Voilà, alors que nous avons même un message. Ma lobananga ezalaka moko. Ozana ndeko oyo azana autiste. Bano ya autisme. Oya na bango. Mana zama yele te lokola kizenga zoye. Ah, j'ai poussé ni mais ça makambo. Que lokola bana mike zoye. Drépanocytose tozobe anémie SS za maladie incurable et puis drépanocytose nani et prostate. Et ça maladie incurable. Okomela bakisi ba osala ko perso mais zonga kaka. Mais za maladie makasi. Zuki sanga. Hein? Insuffisance rénale, rein baby. Mais soyez patient. Hein? Trouble mental, aux anandes qu'on a zana pour mettre à liboma, mouteuse au sale bien te joyeux. Maladie maladie yande que pas nande copo. Ma ya komeda. Tamu bozonande. Hein? Est-ce que biloko ya boye? Oh, hey ya bota kate. Est-ce que makamunete ya kobota wana? Est-ce que za eloko? Hein? Oh, kobota na ndeni ni. Oboti saka. Maman, nalobi boye mamu. Kobota na niveau ni. Stérilité primaire, secondaire, muto ya bota te. Bazwa ye baye na ye wana na zwa kawe za loko na traitement ya machine ngai na. Mene wana za na ko biloko boya kobota wana. Bande ko basi, problème a kobota. Yaka. Wana za babiloko moko ya mike. Problème a kobota, yaka o contacter nga maula tamsu nazoka soni ko ke padre benga ngai plus 243 85 52 77 980 085 52 77 Depuis wasa le mwanzamba sanungolu zamba nangu ya benga nata na contact nata problème a kobota Baptiste nazo zo lisusu na baptiser bino ozo mona ba période non normale mais flambeau lisusu te yaka libendele mamu oyebi eloko mususu ezalaka nini bande kona bino tangu toyebisaka bango makambo moko atuninga papa est-ce que mutu moko azo traiter ba maladie ebele bongo est-ce que eza lokuta te nalobi na yeboye papa yo moko ya komitika nanu po yo koma témoignage nalobi yaka omitika nanu surtout bana mibali bozalaka na tembe yaka omitika omona makambo kuta na makambo ndeko na ngai oyebi tangu mutu azoloba boy na boy oyebi jour moko na solaki na ndeko na ngai boko ngai nazoyebisa télévision eza radio te numéro wana elekaka chaque jour soki obengi yango soki oyoki barépondre yo te soyez patient okorépondre zala patient parce que awa temple ya bato ebele tamsu na moment oyo obengi azali occupé ya kooccupe bapatient alors patiente zwa mpenza temps na yo ya kozela koloba teke o numéro yango kutu esonaka moto lukuta patiente tika temps na journée aza koconsulte bato aza kopesa bato bakisi zela ntango moko ya bien bakorépondre sans problème ye moko ayambaka telefone apesa mosusu te ye moko ayambaka telefone oyebi likambo moko c'est le temple du roi Salomon Zamba salungolu oyebi ke na ndachaki beki na se beki yangwana papa filmer na beki wana omoni beki wana to bisaki beki na se nini salamaki ezaki ni to yokukuta bande kunanga mususu baza normal te mutoye po olongola beki te nde kunangai kolongola beki oyo te nde esekanga na liaka oh bon menga nazobisa yo donc esika lelaka menga nazobiso esika ye aliaka na ye soki azotambola na ye beki wana nakomonaki azobela soki obotoli ngai beki nakolia ndenge ye nini yango nde bomonaki makambo mosusu na te beki na se tozongisana mpo nakutanaki na bamakambo ya bongo ebele yango nde nayebisaka bandeko oyo ya ngai en tant que grand maison temple du roi Salomon eloko na bangaka mokili oyo kaka za zambe soki eza sante na bino soki sanga tambola koya esika moko koya esika ka esika na ngai moko te kende bisika mosusu suka soki sanga naza sur selo maloba na nga naza sur nazalaka na temps moko te ya kobanda kodetaye maladie parce que en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle
naza na temps moko te ko détailler maladie moko na ko lokola temps ezokende au lieu que na bande ko détailler maladie na télévision na lobi boyende ko yaka sur place descendre na kati ya terrain présence physique okuta na grand maison et puis toza na Kabamba numéro 59 croisement Bokassa et puis en diagonale de la station Total. Voilà. Na Brazzaville au Bagdad. Toza Perissus Nari dispensaire numéro 92 poto référence Ponte Hollandaise. Ce qui oye okuta na grand maison temple du roi Salomon. Et là qu'on a yebisa kabino ezamoko. Tambola suka sukisangai. Mamu amarula. Zolo bande kuna ngai atukomi wapi na lobi bozwa pe ya yo nde kuna pe zwa pe ye mukumba na tosila na bino boye pe puissance ya grand maison maladie incurable en général tosila na omoni 2021 boye bitumba boye zokende boye ti 2300 na ebisi esika biso tokusuka wani ba pete usubazasio kada ko de bongo te voilà temple net mama wana mama voilà mama o yena maladie ya diabète oyoki bien mais maladie mususu etikali papa mama banere ezobenda mama wana na nzoto mama tika nanu tolongola banere wana ozala bien aboyi David du roi Salomon Zamba. C'est l'ingolo. Et ça bitumba affrontement. Ni ne salami lelo. Ni ne salami lelo Fabrice. Mama wana ni ne salami lelo pona kolongola moto maladi balamoko. Aboyi. Aboyi pona nini? Aboyi to yebite soki ezaka maladie yango ezaka cop na yeso ki nini. Ayaki na maladie ya sucre. Ayaki na 3 maladies. Voilà. Maladie mibale to pesi qui c'est ayoki na yebi. Maladie ya misatu esengaki to pesa séance ya vaccin. Pesa. Siko ekomi to pesa séance ya vaccin azoboya alingi te. Oh là là. Mais après me biso ba carnet. Voilà. Ba carnet ezalaki. Merci beaucoup. Mais siko bino moko bandeko na nga botala. Soki bongo ezali ko pesa e bango te bo pesa ngai. Eza lokola banque ya kindoka. C'est David du roi Salomon Zamba. Eza vous maladie. Eza lokola nyoko côté de Ghana. Na kotika bongo te. Batika moko. Wana eza sous problème à temple te. Po soki pona temple akokai ko biki sonyo so misatu. Mais yo moko lobi te tika maladie na ngai. Wana tamso ko mi cop na bino. Eza cop na ye. Cop na bino ya famille. Tolongola maladie ya banero oyo. Te. Batika. Soko bozwi yango na kozwa mbongo wapi? Soki na lelinde kunanga akoedenga na ebisi bango boye misale bino bozo sala yo zandoke comment pas yo koko zala na maladie na nzoto elongwa na po biso tozana ba démonstration voilà ko kata basinga ya kindoke wana sur place pasi wana silio ete papa na ngai ko kata ngai te vraiment ko pesa kisi wana vraiment soko sali bongo musa vraiment ngai na kotika na wana sous mbongo te. Voilà, wana komi problème ko soki spirituel. Eza comme spirituel. Ya famille to yebite. Soki makambo etali ya bambongo nde batindela ka bango. Ba pesa biso tinda malade na yo, tinda ndeko na yo, yo yaka ufuta ngai mbongo wana. Parce que soko pesi ye akozwa yango atie na poche. Akobo biso parce que eza makambo biso moko to monaka. Na yebisa bino mbala na boyoka kate. Muto azobela. Ayesir passe. Yo ozobela zoke za problème moko spirituel parce que pona kozwa ba mbongo ya bandeko na ye kotia bango na babanque c'est ça comment pas omoni net mama wana to traiter oyo ayoki bien to longola oyo te tika malade na ngai vanda yeye na ngande muto aso apesa ngai mbongo yeye na ngai soke na yoki bien akopesa ngai na ngai lokote yokana na bandeko lokola mususu pe lisusu voilà ndeko na ngai merci ndeko na ngai moko ya Belgique et puis ndeko nanga moko ya Suisse ayaki awa apesi ngai mbongo na ye ndeko Nzambe apambula bino bandeko na ngai na monde ndenge boyedaka bandeko na bino ndeko wana sali nini azalaka chaque semaine ba epesaka ye mbongo $350 soki pote etomboki baso ye pe aza kuna aza musika yebi façon ya été de santé na ete mais ndeko wana sali nini merci ndeko nanga eza makambo ngai tovandaki na ndeko na ngai wana autaki Suisse tokutanaki na ye awa merci ndeko Guilin nini esalami aye na ndeko tala pota
Tu vois là en tant que temple en tant que maison. Tu vas dire tu traiter pour ta maman que ça pas soyez bon tout ça. Pour te commis muke. Ndeko wana alobi que papa ye. Au moins ce que vous singa pour ta oyo hein. Bino boko zo charge na ngai. Na bengi ndeko. Ozo landa makambu ndeko na zo ko ebisa ngai yawo. Azana posta teke pota esila. Akokende bongo 2 mois, 3 mois, 4 mois ayaka lisusu. Soki aye. Pota ezongi lisusu. Ezongi lisusu. A docteur kabe aza mutu lokota bandeko na yebisi bino boye. Ndeko na ngai bo sambela. Soko zo ede ndeko na eza bien, eza mabete. Mais boyeba ke makambo mususu biso pe totelemelaka yango. Ngai na yebisaka bino na kobanga Nzambe. Mokili oyo na kobanga mokili te. Kwa isa iloka kindoki ndebile kusubiso zana posa pobo kindoki wana yebaka Nzambe azali. Eza makambo ya kindoki eza makambo butu na lobi boye soki eza makambo ya butu ndenga ipo na yebaka Nzambe oyo nga na sambelaka Nzambe wana azali. Il faut makambo ya butu na ezala. Ozomona c'est ça. Tosali musala muto yoki bien. Papa amoni ba mvuti ba moni bobanga kawana. Ngai ngana ebisa ngana zakana posa ya mutu mboko. Na traité yo penza. Merci maman Zamba Pambole Bino. Merci merci. Merci maman. J'espère que Bouti Golanda avec vraiment honnêteté docteur Ayebi Sibino. Les ala bateau bayaka. Babi Kisayo, comment voulez-vous na cope. Est-ce que vous comprenez en bandeko nanga? Maladie wane komi ya cope na zoto na. Lobi te bi kisami baletika moko. Après tant au Kenya la cité o akena ke pas docteur wana. Kopesa ye mbongo te ba pesa. C'est ça. Na cité o ba kena ki kuna ndenge nini bakoka kitete. Ndeko mususu ndenge temple lobi. Babi kiso lokolo. So ipote banzo sila aussi OK. Tant au kozonga zongi munene ote. Komisa traitement tina suka. Bongo ozala témoignage pas baninga. O même message pas baninga. Respecter traitement ndenge bazo pesa yo. So balobi autant de jours respecter yango. Pour ça la tête ko melika muketa ngomoni changement tiki après aller. Te. Attends na sangobe ya gamezo. Ki mama be oza associé bandeko noté. Oyo ki ke troisième vague ya corona ezali confirmé na Congo. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolu. Maman troisième vague de coronavirus. Confirmé en RDC. Merci. Et comme ça, dans Marcelo, il faut que faut respecter yango. Et puis, biso peut être banzete na biso pour défendre la santé de biso. Ce que ça maladie, c'est ça. Biso peut être après, selon selon en tant que temple solution, toko sangisa ba mayele ngena. Ya mi balé de l'eau il y a du coronavirus ndenge na tozomona yango na koza ba maladie mususu eleki yango ebele koza ba virus musuku mama posa na biso ezake omoni soda tango azana munduke soko yebise ke tukende bitumba ko kende akozoka simate parce que yebika za bien armé hein parce que net biso eza musala coronavirus eza maladie eza musala na biso pe toza na to s'engager pe biso en tant que journaliste maman toko tika santé na bande biso ebe babongo te toko défendre bango mama na ngai eza musala na biso eloko ya koloba yake koloba boye ko sala boyete eza te soki eza maladie toza pona ko défendre santé ya mibale eza moko na lobi boye toza boye makambo ya santé soki oye stance ya boye okuta maison soki oye boye tokutana te ya mibale yango wana ya misato na pesi monde mbot et puis makazini tokomi wapi en tant que mamo amarula masanga et puis zolo zolo et puis ndeko na bino DJ Quick Manix Kimbolo Amos Lubaki et puis makazine tokomi wapi Zamba Pambole bino soki non se za soutien
moni soutien ya liboso omoni tozosala oyo yo ozana ya yo makanisi ya malamu mpona kopose baquestion eza basoutien omoni mbongo wana oyoka te soutien ezalaka nini ifaudrait basoutenir yo compassion te mosala na yo mama nde ekotombola yo ya makuna mosala ya ndeko na bino zolozolo cameraman oyo bende bilili poko bende mokila te ndenge azobende bilili wana nde ekotombola ye mosala oyo ya grand maison temple du roi Salomo zamba salungolu yango nde ekotombola grand maison avant oyo akotikala na se akotikala tokonyata tokokende eloko ya sika eza kaka boya bosana bandeko na bino baza empoisonné tokomela bango lokola temple ezalaka maye. Merci ezalaki wana docteur Kabe oyo nga nabengaka ye mosungi ya bana Congo na souhaite bongo bon séjour na yaya na nga nono makangila oyo azali na Kinshasa awa mbote na yo depuis France Stumi Mundeke cousin propre mbote Sandra Botalibo bozali peut-être ebele grand frère na ngai Jean-Claude Lobela so na bino bandotanga boleki tellement ebele donc nalingi bino mingi napesi bino bambote ebele mpona kocontacte ngai mpona mituna misusu oyo bocomprendre mpenza te eza plus 243 85 52 77 980 okozwanga marula to oza na mposo oleka directement epa docteur Kabe j'espère que bozomona banumero na ye ezali affiché wana obengi ye directement soki ayambi te koyimayima te opatiente moke bongo rapele lisusu akoyamba yo kimia ya nzambe eumela omabota na bino tokutani mbala